Bandeko nanga ya mboka Congo ya basi ya mibali esika nyonso bino bozali na pototo na Congo RDC. Na pesi bino mbote ndeko ya bino na kombo ya Kalili Neta bosibo bandi muke komesa na koyoka kombo oyo na zongi lisusu po basali na nzambe bazali 3 groupes ba mission na bango eza différente na ye kopesa bino na lombango message ya vaccin ngenge nkolo a compléter matière na kati ya classe po na yebisi bino toza na classe tozozwa cours ye azalaka professeur boyebi aza na mate ebele ya parole oyo azali nango na posa ya kopesa biso explication po tozala na esprit éveillé to éviter ba piège po toza bana na ye na lombango parce que wuti ko compléter information oyo ebakisami na kati ya ba explication na kopesa bino donc eza lokwa na classe matière ezobakisama kaka etali makambo oyo ya vaccin oyo tozozwa bandeko na ngai na kusambela nano nzamba agide biso avant na évoluer na message oyo nzambe na ngana sengi yo merci parce que oza bolingo merci parce que otiki biso bana étiqueté na temps de la fin olobaki oke likolo kobongisela biso esika okoya kozwa biso na tango esengeli nkolo na ngai naza kosenga yo vraiment kombo na yo ezwa lokumu mpona bolingo oza kotémoigner na ndenge osimbi biso na loboko na yo oza koveille na bacorps ame esprit na biso nkolo na ngai na bolingo na yo ya kochoisir Congo comme moko ya bapays oyo yo sélectionné salisa biso tokoka kotambola na bavoi na yo po eza facilité mpona biso bato tomesani na mokili ya masumu nzambe na ngai fongola mitema molimo ya bandeko na ngai nyonso oyo bakoyoka ngai mpe tondisa bango na bolingo ya koyeba kosunga mpe bandeko na bango kolo na ngai opesa biso mayele mpe sagesse ya koevite bapiège oyo eza liboso na biso oyo nasengi na oyo nasengi te nkolo tikete message oyo touche moko na moko akoyoka yango na kombo na Yesu Kristo amen. Bandeko na ngai awa comme tomesana na yembango parce que il faut instruire le peuple périt par manque de connaissances Matthieu eza pona ko guider ko instruire eza pona ko orienter bino po te bo banda ko kota déjà na bizaleli oyo ya église primitive ndenge nzamba tikaki ya ba apôtre po eza nde style ya ba église oyo ya lingi ya aza ya église bâtiment te afandaka na nzoto ya mutu nde temple na ye donc lokola mikolo ezo ya liboso yende mutu akodirige na modèle ya millénium boyebi yango donc aza déjà ko préparer ba serviteur o bakokende kopesa ba invitation na ba épouse ndenge tozokutana na bino na nzela kolo asabani koloba nkolo azoloba na ba façon ebele sauf que biso bana na ye toza koyoka toza très attentif te ndenge azoloba toza nanu ya kolala tozolala mingi tozoronfle na yebi ndenge nini tokolamuka te mais mpona nkolo est-il que oyo eza introduction ya moke eza avant-goût mais vraie introduction eza ntango tokobanda famine inflation na pauvreté l'évaluation totale ya dollar wana nde vraiment bana mingi bakolamuka po ntango tozoya liboso na bino mbango kopesa message po bolamuka mingi bazali kosatache na biloko ya mokili ole basala nzambe confiance bazala na foi ke nzambe akoliesa bango baza na kati ya distraction bandeko foto na tie te po na nkolo eza na ntina te nalobi na lingala po eza bosenga na ye po mosali nyonso aexplike peuple na ye akoka kocomprendre ke na bana koya na anglais to na français bato mosusu bayebi te donc bandeko na ngai awa toza koya koédifie na koexhorte na koensegne mpe bino na kosenga na bino bozala na bolingo ya kopartage boyebaka koverifie mateya oyo na kati ya bapriere na bino mpona koyeba kotuna nkolo eske oyo toyoki oyo nde véritable kote na yo to po baprofete mpe bakomi ebele nkolo aza kose retrouve te mais bon boyebaki ya solo mpe bazali basi bavandi misala misusu bazali babimisi bilongi na bango misusu nano te mais tili ke na temps ya nzambe bango nyonso équipe oyo eza na arrière plan mpona formation bakobanda misala na bango vraiment toza na bolingo ya kopartage naza kosenga mpe bozala na mituna boyokaka nga me bakestion eza ebele mpo biso mpe totunaka bozala mpe na bizaleli ya kotuna mpo
boyebi makambo ba losambo oyo soi-disant religion mpo nzambe azalaka na religion te eza relation individuelle mais biloko ya molimo spirituel eza complexe très complexe. Awa nazongi na lombango mpona kopesa message moko ndenge nzambe aza kokomplete connaissance na mitu na biso mpo bino mpe bozala na erreur te. Naza na baexplication mosusu napesaki mais awa il faut tokomplete lisusu parce que eza lokola puzzle. Nzambe alobaka nyonso te, tantôt achangeaka stratégie mais na classe toujours kobakisa matière. Awa etali makambo ya vaccin oyo baza kotuba biso tosi tolobaki bacomposition nango ebele marque ezali eza na géolocalisation eza mpe na biloko ya mabe oyo eza toxique mpona nzoto. Nalobi bien mot toxique te eko kozala mpe nako koloba poison, donc eza eloko moko eza bien te mpona nzoto ya lokola soki ozolia bapesticide ozwi barhume de foin bamisusu bakosanza parce que nzoto na bango eza kotolere yango te. Alors makambo oyo nayeli bino lelo eza likambo ya vaccin. Vaccin est-il que ndenge nzambe aza kokomplete mateya na ye azoloba boye. Azoloba ke vaccin oyo eza marquage, donc bokoki koaccepte yango te. Alobi ke eza l'inacceptable marquage, donc bokoki ata moke te kondima yango. Donc marquage yango ezali oyo baza ko marquer yo. Donc na physique bino moko bosu boyebi explication to pese, mais na niveau molimo des places toujours une explication bazo ke ko marquer esprit na yo. Autrement dit, bandeko na so na ina za la claire. Vaccin to sto koti na marque de la bête. Ndenge ba explication c'est complété. Eza marque de la bête mais ko sala en plusieurs fois. C'est-à-dire awa ba ko marquer esprit na yo po okoma na signe ya appartenance ya tata na biso tobengaka tata maseke aza na bakombo ebele. Donc eza preuve que oza ko appartenir na ye na so spirituel na yo soko ndimi yango eli koloba ke so spirituel na yo eza ya Satan eza ya nzambe lisusu te. Donc mwana na nzambe akoko ndima te basala ye marquage ya so pour appartenir na Satan pendant qu'azalaka mwana na nzambe. Donc kokende kondima vaccin parce que ozo paniquer nzamba sa bani koloba tindi basaleli baza koloba na ba forme ebele na ba communication modèle nyonso ba biso na nzela ba biso na ba internet mais batu bana na nzambe balali baza kolamuka te bandeko na ngai eza pasi mingi. Donc marquage yango esalamaka mpe na ba façon ebele soki bapesi mpe kindoki ezaka marquage mais awa etili ke tozolo ba marquage oyo ya temps de la fin oyo ememaka biso na 666. Nzambe alobi ke bozali kosala confiance na mokili ole bosala confiance na ye. Bozotika vi na bino ezala dirige na ba mensonge ole boza ko préférer ko se soumettre pe kotika ba imposer bino vaccin oyo ndenge bozomona oyo na ba dirigeant oyo baza ya politique oyo baza ko servir agenda ya tata maseke. Donc bazali kokende muke ko marquer biso na so ya Satan. Kola lobi ezali bino moko bato bosali choix wana. Alors marquage wana ekomema biso ekomema bao basali yango na soumission pe contrôle mental. Totika ko se soumettre na oyo ba dirigeant amabe oyo baza ko sali la tata maseke. Na oyo baza ko faire croire biso eza nango ba mensonge yango na l'air nyonso nzambe azo répéter que eza tromperie pour vérité ko ya kobima bana na nzambe awa toye na information ya ko compléter pour na bo comprendre bien eloko etali vaccin ezali marquage bazo marquer so na yo âme na yo donc personnalité na yo na esprit na yo eko salama en plusieurs parties, c'est-à-dire awa eza bakotisi yo marque ya Satan na kati ya molimo pe esprit pe personnalité ou eza âme. Plus loin bakoya la biso bakoya na monnaie na bango ndenge bazomema biso na numérique bakoloba ke bon écoutez bosi bokomaki déjà ya biso na molimo pe na âme sikoyo il faut pe bo utiliser mbongo na biso donc lokola bakolongola billet yango kola le biboluka or na argent bango bako compléter yango na puce RFID bakoya kotia biso ba puce donc puce c'est comme sikoyo
neti sort ta monnaie mais eza kaka marquage lisusu. Après plus loin ntango tokopusana bakoya kondimisa biso religion na bango. Bakoloba bon écoute biso bino tata na bino oyo azali olikolo tolingi yete. Biso sikoyo tozoyela bino religion na biso ya nyoka oyo eza acceptation ya nayebisi bino Abraham mwana ne ya liboso boyebit mwana ya liboso ya Abraham na kombo ya Ismaël azalaka mpe na religion na ye boyebi bien bakoimpose yo religion wana. Donc esalami awa ndenge na expliqué 3 étapes. Ame na yo esprit nde oyo bakoti yo vaccin, après bakoyela yo mbongo na bango nde bakopuse yo, après bakoimpose yo religion. C'est-à-dire kolo apesi message na explication na yebisaki bino nazozwango mingi na texte mais akompletaka misusu na barêve mais parti ya mingi pourcentage eza mingi na batexte ya kala na ya sika. Na ndoto kolo apesaki nga message ya kotalisa nga ke code QR wana bino bomona ngo code mais na molimo eza chiffre 6. Chiffre 6 eza na kati na yango na molimo. Eza chiffre moko. Omoni 666 eza na ba chiffre misatu. Donc awa bakomemela biso na logique nango c'est que bakomemela biso na 3 étapes. Awa baye na vaccin et quand yo na nzoto toucher âme na yo na esprit, après bakoya ko proposer monnaie et puis bakoya ko proposer religion na bango. Ne komi complet to komi na ba 6 misatu. Bande ko nanga ezali kambo somo tango na bani ko comprendre na profondeur oyo esalinga malili yango na imbango ko sala message pona ko yipsa binoki vraiment naza désolé bana na nzambe na modèle tozali ko boya ko sala nzambe confiance ko zala na foi bao basi bandimi ba brebis ya solo basi ba pusani pembeni na ye ba véritable brebis nzamba zo pesa ba solution. C'est vrai que aza papa moko boyebi na classe professeur azalaka toujours dur akomema biso na classe na ndinga rigueur pour tozala ba modèle yango wana bomoni nayebisi bino libala eza pasi classe eza pasi mais tilika na bavi na bino tous les jours tango mobali azonyokola yo papa aza matata na ndako na discipline éducation ozokanga ka motema donc elingi kolobaka epa nzambe mpe tozooblige ka tokanga motema bandeko na ngai totelema toboya vaccin eza malamu te. Alors on a minute oyo nzambe alobi bozolala mingi mais tango introduction ya somo introduction sikoyo nde eza famine pauvreté na inflation biloko akolia ozala mingi te ezali nzala oyo ya famine oyo ya modèle ya Joseph yango basengi bino boya kotuna nzambe na baprière po apesa bino baexplication au cas par cas po bisusu ifo balongwa na Occident to na Amérique bafuta baterrain basomba baterrain na esiko eza na sécurité kolo akoya kodirige mokili na millénium kaka même ata wa déjà na gozen akodirige ka na modèle traditionnel kolo alingani modernisme te. Donc botalaka na modèle ba Gaulois Villa Galate balobi na biso ezalaki na Turquie ba immigrant ki bake na France kuna babengaka bango ba Gaulois baye kobenga bango ba Gaulois. Donc botala ba Gaulois bazao vivre ndenge ni traditionnel bande kuna to bima na système soki tokangami kaka na posa ya biloko ya mokili oyo ata tozalaki na bandako ata toza na banini to banda kolikide totikala pepele tokangama na Yesu aliesa biso amema bato esika kobomba bango na lieu de sécurité kuna nde bombe kozala te ya 3e guerre mondiale kimia bande konanga so tosali yango te nayebi ndenge tokosuka te soki tokangami na nzambe te to banda kose détaché bao basi base détaché bandeko ya solo nkolo azoliesa. Bon, aza mobali ya matata na ndenge ya baautorité ya badiscipline discipline elelisaka kaka mais toza mpe na choix te ye nde oyo apesi biso souffle de vie nzoto na biso mpe na babien na biso euti kaka epa nzambe. Donc eza libala ya kodiscute te soki mobali no ya physique azonyokola yo ozangaka meme na lipapa to déodorant ofandi kaka na libala wana ata bazoli yo bambanda ofandaka kaka. Donc ya nzambe mpe na modèle ya discipline oza obligé mpe kaka ofanda ekoboma mpe yo te eza kaka po eleve yo okoma civiliser. Éducation ya kociviliser bato ezalaka facile te kola alobi tomeseni tellement na bapéché na mentalité oyo bayelaki biso na oyo barrière na biso oyo badan na Eve bakotisaki biso baboti biso toyebata masumu ndenge David azoloba baconcevoir nga dans le péché bandeko eza somo. Donc boyebaka ke kaka vaccin wana ndenge eza wana tosi tobandi déjà marque de la bête eza chiffre ya liboso ya 666 ndenge nga nkolo atalisi nga na ndoto atalisaki nga code QR wana eza na 6 moko
to bandi vaccin lobi bako benda biso ba yeli biso puce ba bendi biso lisusu ba memeli biso religion wana tokoki 666 bandengo nanga s'il vous plaît bo pusa na pemini ya nzambe asa bandi kosunga nzambe aza koloba na modèle ebele ba serviteur tolobi prophète baza 3 groupes ba mission na bango eza différente oyo tango mosusu azoloba masolo ya ba pays namonaki collègue de service moko na kati ya YouTube ya azoloba ya zoka ya ba pays ba misusu bango bazo préparer ba épouse donc bomoni balobi bilanga eza monene basali baza moke za na besoin ba serviteur ebele surtout ya solo pour mosala bandeko nanga jeté eza ebele hein eza ebele voilà oyo nga na saleli bino nakoko bakisa susu moke oyo ya personnel alobi nini awa ntango tokokota bafamine pauvreté na inflation nde place tokobanda suka na misère hein? Monde ekozala dévasté ezosenga biso tolamuka tose préparer tolongwa totikala na esika eza dangereux te donc bavolcan mer eza baesika mabe donc place ya bavolcan place ya bamer na baville mpe nabosanaki baville eza bien te mpo baoyo baza na bapossession na nzoto bademo bakuta bango bakosalela biso bademonstration ya méchanceté to banokuta na bango na banzela ekozala jete baviolence bakopoignarde bandeko ville ekozala na insécurité makasi économie ya mokili ekoseffondre complètement mais nkolo azomonake boza trop occupé na bavi na bino mpo boya pembeni na ye donc boyebaki na basigne oyo tobandi déjà eza ebele donc entre autres inondation inflation eza koya économie ekofrappe biso makasi tosi tolobaki la fois passé baouragan neige mpe ekozala makasi mpona bato baa na poto bose préparer na bamanteau mpo malili botala kaka bachaussure bagant bamanteau ya solide mpo ekomata niveau bagrelon mpe ekoya bopense kosomba bacasque oka oyo ekoyi ya minene lokola libanga na motu na yo eza jete kola alobi population mondiale nyonso ekozala saisie par la peur mais ebele ya bato baza ya kolala bozo vivre sainteté te sainteté awa nkolo apesi biso explication ezali kokende koabandonne mauvais comportement donc ntango oza koabandonne nde ozokende na sainteté eza te ke okoyeba koabandonne yango nyonso na mokolo moko tosi toyebisaki bino eza moke eza lokola escalier alors ntango ozozala na bolingo ya koabandonne nde bazobenga véritable chrétien soki ozalaka na yo manfu ekoti ebimi yo oyokaka kaka parole ya nzambe otie commentaire Jésus est bon, Jésus est parfait mais ntango obima libanda ozongeli mokili mpona nzambe oza chrétien oza véritable te akotika yo osubir discipline mpo alobi akobala mwasi oyo aza matoi mangongi te fo mwasi oyo ayokaka mwasi ya badouceur mwasi ya bahumilité tosenga nzambe apesa biso bakalite oyo aza koexige mpona libala mpo aime biso tozala sélectionné asengi biso na bapriere tokoba kaka kopakola makila ya yesu le sang de jésus tosengaka yango mingi na bapriere na biso donc kala mingi te akosekue mokili nzambe ayebi banani baza bavéritable brebis bandeko pauvreté oyo ekozala makasi nayebi te ntango tozopesa message donc pauvreté kozala makasi boluka baterrain esika bokoyeba kosala bilanga mpo développement ya lobi nzambe asa apesaki secret nzambe aza kaka apesi message eningisi me apesi solution bokende esika oyo bokosomba baterrain oyo bokoyeba kosala bilanga pêche élevage agriculture tozobeta sete même mpona développement ya Congo RDC mokonzi na biso nayebi te bandeko toyebi ndenge nini tolobela bino te ntango tozoobserve yango na molimo tozomona baerreur eza ya koloba kutawa te me tosambela totia na mabondeli atika te Congo ezala dirige kaka na yesu sino tokoperdre lipamboli tokokwaki kokotisa bavaccin te mpo eza marque de la bête mais ekoti bandeko naa na besoin prière bosunganga na prière mpona mboka bosunganga na prière mpona soki toperdre lipamboli ya kozala pays sélectionné nayebi ndenge tokosuka te bino na biso bino na ngai nayebi ndenge tokosuka te bandeko na ngai mpo lipamboli oyo so tobateli yango tokolela tokokotisa biloko ya satan te na mboka na biso balobi na biso to respecte mateya ya tosaba enseignement ya Moïse
to chango na misala si mon peuple s'humilie bino moko boyebi verset se détourne donc yango nde bazosenga biso nde bakoguérir pays bakodélivrer bakobénir sans yango bandeko tostoki ebele ya tellement ebele ya puzzle lokola eza mpe nyonso akoexplike te mpo bokopanike mais yo talaka kaka intonation talaka kaka nde nazoexplike mpo dekodaka bandeko na ngai ndenge balobaka kaka oyo aza na matoi ya koyoka totika makambo ya kokangama na biloko ya mokili to banda kopusana pembeni ya nzambe mpo te ye asunga biso voilà oyo aza na matoi ya koyoka ayoka kaka oyo aza na motema kondima andima na sukisi wana mpona message ya lelo nzambe asunga biso totikala malamu mais avant natika yango na kobana nakoti na bizaleli ya kotiaka mwa miziki moke mpo te epesaka biso mpe makasi po bamessage attend de la fin mpe mingi eza jeté mais est-il ke soki balobi ate esali mpasi mais solution ezali tosi tolobi makambo ya vaccin yango déjà tosi tokoti na marque de la bête yango wana eza tromperie nzambe alobi ntango bokoyeba vérité bokozala na émotion totika kokangama na biloko ya mokili tobanda kopusana pembeni ya nzambe mpona kokenda sa bongisi esika akobomba bato oyo alingi koluka vi na modele na ye moko sans kotuna volonté ya nzambe na badécision kozwa nayebi ndenge aosuka te voilà ngai na édifie bino natiki bino na miziki oyo esunga bino bandeko na ngai